Mbote bandeko to tombe bino matango malamu na kombo ya mokolo Yesu Masia to Yesu kokoba masolo na biso tozalaki na yango toyebi oyo ezali mama ya motuya toza kosola nango ezali tina nini pe lolenge nini monguna satana akoma monguna na biso po ete nkolo Yesu ayebisa biso ke tozala na bokebi mpenza tolala pongi te totalaka ye mpenza malamu mpenza na misala na ye azali kosala nde tolakisaki satana wuti wapi lolenge nini akelamaki ye azalaki mwanze na sanza ayo okoma ya molili alunge de lumière au ténèbre pe tolekaki na kolakisa lolenge nini satana akomaki jaloux ya moto oyo tobi Adam to Eve ya komona ke bokonzi ye alukaki nde tata nzambe apesi yango epai na bato epuis toyokolakisa ke wuta ntango wana poso ya satana ezalaki ye lokola abebisa biso mpe efo tobebisa nde tolakisaki mpenza lolenge nini akweyisaki moto me tolingi sikoyo tokoba mpenza na eteni oyo ya misato kotalisa posa na satana mpenza ya motuya ezali nini ndeko yebake ntango satana abuki abebisi na lola eke tata nzambe abengani ye na likolo posa na ye ezali ke tata nzambe alakeli abongisa ye deja lifelo abongisa ye deja lifelo abeke satana na ba oyo nyonso ba ange nyonso bazalaki balandaki ye ifale abwaka bango na lifelo suka na bango ezali lifelo na yango posa ya satana ezali ke lifelo wana akende ye moko te lifelo wana akende ye moko te esengeli amema mpe bato ebele lolenge akweyisaki mutu na Eden ye mpe alingi akende totanga yango na mokanda ya évangile selon Matthieu na 25:41 ezali lisese oyo nkolo nyonso azali koexplike koya ya mwana moto totangi yoka makambo ndenge elobi na kombo na Yesu Masia totangi nsima ya ngonga mokonzi akoloba na bato oyo bazalaki epai nkosi na ye na gauche na ye to na loboko ne ya mobali bolongwa epai na ngai bino bato nzambe asili kotuka bokota kati na moto na seko oyo nzambe asili kobongisa mpo na satana elongo na banzelu na ye oyo ezali maloba euti na eteni ya lisese nkolo Yesu azali kopesa aza koeloba ekoya mwana na nzambe na mokolo ya suka akotinda ba angelu na ye bakosangisa bato na bakomema bato bakosangisa bakotia bato moko na loboka mwasi moko na loboka mobali pe akoyebisa ba oyo baza na loboka mobali ya loboka ya mobali bokota na nkembo ya nzambe tata mpo bosalaki oyo esepesaki nzambe tata pe ba oyo bakoza na loboka ya mwasi akoyebisa bango bokende na moto mpo ete bino botambolaki mabe mpenza me yoka alobi ke bokende na moto epai mpe ebongisamelaki na satana mpe na baangelu na ye donc lifelo ebongisama mpo na satana na baangelu na ye mpo bazangaki botosi ya nzambe tata tolingi kobeta mwa sete moke awawa na koyesa bandeko ke ntango tolobaki ke satana bwakama nanu na se awa te tolingi koloba nini toyebi ke ya solo milimo mabe ezalaka nzinga na so tobenganaka ngo na bato nani me ezali milimo oyo eyaka eza nanu ya kotelenga mpo te mokili oyo nzambe asala yango mpo na moto ndenge azali physique boye yango wana ye moko oyo azalaki nzambe mpo azala na mokili oyoyo alataki nzoto oyo tobengi Yesu Masia abotami na nzela ya mwasi mpo te na bomoto boye
akokaki koyamba akokaki kowumela te ndenge asala mpe bambula misato nde nkolo yesu masiya asalaki toyebi ke yango omona milimo mabe to na satana ye moko mokonzi na bango bayaka na bango konzinga-nzinga na mokili oyo yango omonaki akokokota mpe na nzoto na moto akokokota mpe na nzoto na nyama tomoni mpe nkolo yesu abengana na bangulu milimo mabe na kati ya bangulu donc awa bayaka kaka koyenga-yenga mpo baza na esika mpenza te mpo molimo mabe aza ifo mpenza akota na nzoto ya moto mais ezali na ntango yango soki otangi mokanda na job okomona ke ntango nkolo yesu azokotuna tata nzambe azokotuna satana ke yo owuti wapi abi nawuti koyenga-yenga na mabele de koyenga-yenga na mabele eyingi koloba ke mutu moko azalaka kuna te mais aza na place ya kofanda te mobo ayaka na ye atamboli na ye mais place ne ezalaka awa te place ne ezalaka te yango monaka soki tobengani milimo mabe obengani na komona yesu bima totina bango kende na bisika bikauka mpo mabele eza esika na bango te mais ezali na ntango oyoyo ndenge mokanda elakisami na apocalypse ke bakozwa satana bakobwaka ye na mabele ye na baangelu na ye na bamilimo mabe na ye tobengi bademo bakoya mpenza sikoyo na mabele kofanda awawa na ntango wana ndeko okobenga na ye teke milimo mabe bima kende akoya biso na kokende wapi mpo ete tata nzambe nde apesi bango mbela ya kondakisa ya koya kombela ya koya kofanda awawa eza na ntango tobengi ntango ya antichrist periode ya antikristo ya tribulation na ntango wana nde satana sikoyo mpenza akobwakama mpenza na mabele ndenge apocalypse ezobaki satan edescendi satana akiti na mabele na kanda mpenza mpo ete ayebi ke etikaleli ye ntango moke mais okomonake wuta satana abebisa kino lelo bakotokoto deja bambula eleki donc eza ntango moke te mais bible ezolakisa soki na tribulation nkolo nyonso alobi yanke ntango wana nzambe atia yango ya moke mpo na baponami mpo eza ntango ya pasi ntango satana mpenza akozala na mabele awa mpenza ye moko na misala na ye oyo tobengi antichrist voilà mais nde tolobi ke kasi babengana ye na likolo awa yaka kaka koyenga-yenga mais yoka bible oza koloba ke lufelo ebongisamaki nde mpo na satana mais ye na motema na ye mabe lokola mabe deja ekota kati na ye mposa na ye ke ye mpe akokende ye moko te yo ozwi bokonzi opesi na moto oyo nga nalukaki nazwi te ye mpe fa bungisa bokonzi yana komisa asala nini alanda ngai yango ozomona satana okomona ntango ayaki mpa nkolo yesu ayebisi nini gumbambela ngai napesi bokonzi yango ozomona lelo bato ebele bazali koteka bomoi na bango epai na satana mpo kaka asala nini amatisa ye na mokili oyo eza kaka bayembi bateyi bato na bokonzi bato na bozwi bakommerçant baza ebele oyo nyonso yo oyebi eza na kategori moko te oyo bakenda koluka satana te ayebisi nkolo yesu ke so ogumbeli ngai nakomatisa yo alakisi ye bokonzi nakopesa yo nyonso nde tozomona lelo na mokili bato nyonso bakomi efaki epa satana mpo amata azwa bokonzi mpo azokoma na mbongo mpo akoma boye balingi susu pasi te mais mposa ya satana ezali ke azopesa bango oyo wana me ayebi ke na suka nango bakolanda ngai na lifelo kote moto eza kozela ngai osona ndeko sikoyo bon sikoyo mpo na yo mokristo mpo na ngai mokristo satana ayebi ke akomema ne biso na lifelo te ayebi yango parce que satana ayebi baoyo ya nzambe kanisa omonaki bademon bana nani ntango bayaki babi toyebi paul bana na bayaki kobengana bayaki kobenga milimo mabe na nkombo ya nzamba paul bayeseke toyebi paul bo bino banani donc bayebi biso ayebi baoyo ya nzambe ayebi bamonaka betwali na biso bamona ndenge engelaka ntango tozoba mokristu tolingi tobeta se te ezali te moto asimbaka bible ezali te moto akendaka yenga nyonso na ndako ya nzambe to mokolo nyonso na ndako ya nzambe ezali te moto ayembaka miziki ya nzambe ya nkolo yesu masiya ezali te moto ateyaka to tozoba mokristu ezali mpenza ya solo oyo abotami ya sika ezali te oyo aza likolo moko na ngambo likolo moko na bonzambe likolo moko na mokili wana azali mokristu te oyo nkolo yesu abi ozali moto te oza mpe malili te nalingi ozala moto to malili na kosanza yo bible bi moko ta kosalela bakonzi mibale
wana ba Kristo te mo Kristo tozoba ke o sata yebi ke ata sali ndenge nini akomeme na lifelo te mo Kristo penza abotami ya sika mwana na Nzambe abotami penza ya sika azali kotambola na maloba na Nzambe azali kobanga Nzambe eke Nzambe apart Yesu Masia azana Nzambe mosusu te elikia na ye makanisi nyonso ezalaka pa nkolo Yesu Masia nde mo Kristo tolingi kolobela nde toza kolobela yo na ngai soki yo oza na position na te nde tolingi torapele yo ke ozonga na nzela po ete obénéficie na protection ya Nzambe Tata nde mo Kristo wana tolingi tolobaki Satan ayebi ke akosimba ye te oyo Bible elobi ke bomoi na biso ebombami kati na Yesu epuis Yesu kati na Nzambe Tata nde mo Kristo wana tala protection azali na yango oyo toza kobénéficie tobombami kati na Yesu Masia epuis Yesu Masia kati na Nzambe Tata bo Satan akosimba ndenge nini akosimba nga ndenge nini nde mo Kristo tozoba ya solo penza mo Kristo ya solo penza ndenge Yesu Masia aza ndenge bakomi kwa abotami ya sika Satan aza bokonzi te tolobaki yango na Job azosenga pa Nzambe Tata longola loboko na oyo ezokobatele nga nasimba ye Yesu ayesi Petelo nini abi Petelo Satan alingaki akweyisa me na bondeli po ete okweya te asengaki bomoi na yo donc ko Yesu azala toujours mpona kobatela biso ba oyo baza na nzela na kati na maloba na ye kobima libanda te so obimi na libanda oza su na maloba na Nzambe te ndenge Adam na Eve babimaki na libanda maloba na Nzambe bakomaki exposé bana Israël to babimaki na libanda maloba na Nzambe protection Nzambe ezali su te yango Balak akotisaki kuna sikala nde kati na maloba na Nzambe na nda maloba na Nzambe tongi kobea nde mo Kristo wana posa ya Satan ezali nini ayebi akomema oyo na lifelo te akomema nga na lifelo te mais posa ya Satan ezalaki ye po asala misala na ye yo nanga moto na biso fo ezala ya kokita moto na biso parce que moto na biso ya mabondeli yango nde ebebisaka misala na bango ndeko ntango tobondelaka oza penza na moto oza kobondela oza kobelela moto oza kobelela na kombo na Yesu Masia nakangi misala nyonso ya Satana nakangi misala nyonso molili ekangamaka ya solo ndeko na ngai ntango ozobondela obike nazwi bokonzi likolo na quartier na biso awa misala nyonso mabe ekosalama te ndeko na veni na ngai na libota na ngai moto ntango eza kopela Satana moyen ya pembeni ezali te moyen ya bebi asimba libota no ezali te moyen asimba na quartier na bino moyen asala misala ezali te po ete yo quartier eza kobénéficie na moto wana atanke mo Kristo siko Satana akosala nini posa na ye ezalaki esengeli moto wana ekita po moto wana ekita nde akoya na badistraction akoya na bamakambo ebelebele ndeko okosumuka na yo te remake osumuka na yo te me omonaka ke bulembu ekotela yo ya mabondeli bulembu ya kotanga makomi na Nzambe ekotela yo bulembu ya kokende koteya ekotela yo ozalaka mpenza moteyi oyo banda kokende otala bato na bopito banda koetala bato na baboloko po bandaki kwenda kokende kolendisa baninga me omona esala nini ekita osala yango susu te okota bulembu ekoma kaka lisolo ndeko kokasa teke Satan nde asali misala na ye na bomoi na yo posa na ye ezali ayebi ke yo okobanga wana Nzambe yo okobima na yo libanda te mais posa na ye ezali ke yo mabondeli na yo ekita yo misala na yo ekita po ete ye asala misala na ye yango okomona meme na libota na yo Bible elobi ke rien n'arrive sans que le Seigneur révèle à ses serviteurs eloko moko te eyaka na mokili na libota no soki nkolo alobela ngo na basali na ye omona teke na libota na yo likambo ye mutu akufi maladi moko ya moo mutu akufi ozomituna ye ndenge nini parce que yo ozalaki mobateli gardien lokola oza koveille te parce que mpo nkolo alobela yo il faut ozala koveille il faut ozala gardien amonaka gardien azali ya koveille un surveillant azali moto oyo azokoveille soko yango nde ozomona na 1 Pierre nde tobandaki na 1 Pierre 5:8 Bible elobi ke bolala te kolala te ezali te ke kolala apongi te donc bitango Bible so bayebi ke molimo na biso ezala toujours na présence ya Nzambe
na mabondeli nde yango na kolala te po te ntango toza na mabondeli nde esika nkolo azwa kosolola na yo nde esika koyebisa yo makambo oyo oyebi te. Jérémie 33 belelanga na koyebisa yo makambo na kolakisa makambo oyo oyebi te nde esika nkolo akosolola na yo akoyebisa makambo oyo oyebi te akotalisa yo tala likambo ezali koya na libota na yo tala likambo ezali kwa pembeni na yo tala likambo ezali kwa nzinga na yo nde yo koyeba kobondela mpo na yango mpe kozwa bokonzi likolo na yango mpe makambo wana esalama te. Kasi lokola oza ya kolala satana nde asali misala na ye yo ozomona kaka mikolo bulembu satana asali deya misala na ye ndeko nde yango wana eza kosala ke ye akota asala misala na ye. Me ntango toza ya kotelema ntango moto na biso eza mabondeli eza kopela akoyenga meka boye oka kuna deya bayebi ke bakotuna bango me ndenge nini opération na tonga tosala ndenge nini moto wana tonga tozwa tozwi ete bozwi ete mpo na nini tobandaki koleka me eza na moto moko kuna toyokaki mabonde moto moko epelaki kote wana moye ya kokoma pembeni ezalaki te. Yango ozomona na Exode 23:25 kono bible eza koloba nini abike vous servirez bokosalela tata nzambe mais soko sale tata nzambe alobi nini abi nakopambola yo nakopambola libota na yo nakobatela yo ekonda kozala te ape abi nakolongola nakotindika kopusa maladi ekozala musika na yo kufa ekozala te maladi ekozala musika na yo mpo na nini soko saleli tata na nzambe. Nde yango biso bakristo toza nango ntango tozali na mabondeli ntango tozali kotema na mabondeli moto na biso ezali kopela kola azo kolongola bamaladi eza mosika na biso tata nzambe aza kobatela biso ate eye ekosala biso mabe moko te parceke makomi elobi ke tata nzambe akotika te eloko moko oyo eleki kondima na biso ekoya nango me akopesa biso makasi ya kotelema ya kokangama nango mpe ya kokombatre yango mpona kobebisa yango. Mais exacte eloko ekoya esimba biso penza ekonza biso penza elalisa biso penza na mabele mobimba te wana ezali nini seke biso nde moyebaka ke so omoni ovie ekomi na niveau wana seke moto na yo ezali lisusu kopela te ndeko na ngai nde satana abandi okota abandi kosala misala na ye ya kodétruire. Mais oyo tata nzambe atiki ezali ndenge ke alingi nde atelemisa biso oyo tata nzambe mo atiki eya akopesa biso mpe makasi akopesa biso mpe makasi akopesa biso mpe nzela ya kolonga ngo. Me oyo elongi biso yebaka ezali lisusu te kota ezali nde biso nde totiki biso nde tofongoli porte tolali ole tolamuka ole tozala ya kotelema toza ya kolala nde monguna akoti abandi kosala misala. Me ndeko soko totemi na mabondeli ndeko na ngai tala nanu mbala suka okila ezalaka ogena mbala suka ezalaka ata ya mokolo moko biso omona bambula basanza ndeko esengi otema na mabondeli tala posa ya monguna posa ya monguna epai na biso bakristo ya bwana tozala distrait aséduire biso akotisa biso na bamakambo ezangazanga ntina akotisa biso na baposa ya mokili tokoma na baposa ya mokili te kende ya koluka ye mayebi ke akosisa biso na posa ya mokili omona susi ya mokili elati yo okomi nga mpe fona sala obungi na nzela te me okoma oluka plus osepelisa mokili omona obosani vie de prière ekomi ya okita obima oye olembi tant kutu ya otanga so makomi ezomona te parce que koluka nde oui esengeli toluka me toyeba kotia eloko na eloko na place nango tozala na ntango ya koluka na ntango mpe ya kobondela tozala na ntango ya kobima ya koluka na ntango mpe ya kotanga makomi oyo nkolo azosenga biso yango wana ndeko asuku oyo oyebi lokola oyebi ke monguna satana aza monguna yaso parceke mposana ezaki eloko biso toza nango ye fo alongola yango yango wana ozomona nkolo yesu ntanga ye azongisa biso bokonzi oyo tobungisaka na eden nde nkolo yesu ayo kozongelisa biso yango me yebaki monguna satana ayebi ke deja tozongi bokonzi wana me mposa na ye ezali nini ndenge asalaki na eden yango azosala susu sikoyo mposa na ye ezalaki ndenge nini biso tokobungisa bokonzi wana ndenge nini tokobungisa bokonzi wana
nde yango tolobi ke akoya na ba distraction nde na nde po te moto na biso ekita bokonzi nde yango tozo ba force na biso ya prière makasi na biso ya prière moto na biso ya prière yango nde bokonzi na biso ya na kombo na Yesu Masiya yango nde mais sikoyo ndeko nini tokoki kosala po te bokonzi na tobungisa ngo te ndenge Adam abungisaka yango nini tokoki kosala po ete soki bokonzi na tobungisaki yango ezongela biso lisusu esengi tosala nini nde ndeko na ngai tokeyi kotanga mokanda na Ephésiens pona kosukisa totangi mokanda na Ephésiens 6 tobandi na molongo ya sambo ya zomi na moko tina zomi na mwambe Ephésiens 6 11 à 18 nakei peza mbango kotanga na kombo na mokonzi Yesu Masiya. Bolata biloko na etumba nyonso oyo Nzambe azali kopesa bino boye bokoki kotelemela malamu na kobunda na mobulu ya Satana po ete tozali kobunda na batu te kasi na nguya ya milimo mabe kati na bisika na lora to bisika bikawuka bankolo banguya mpe mokonzi na mokili na batu oyo po na oyo bokamata sikoyo biloko na etumba nyonso na Nzambe boye tango mokolo mabe ekoya bokokoka kotelema na kobunda na monguna mpe nsima na kobunda kino suka bokotelema makasi na esika na bino bongo botelema makasi bokanga makambo na solo lokola mokaba na loketo na bino bokamata bosembo lokola nguba bolata mposa ya kosakola sango malamu na kimia lokola sapato na makolo na bino bokamata mikolo nyonso kondima lokola nguba yango nde ekopesa bino nguya ya koboma panzi ya moto nyonso ya Satana bolata kobikisa lokola ekoti ya mbeli pe maloba na Nzambe lokola mopanga oyo Molimo Mosantu apesi bino bosala oyo nyonso kati na mabondeli kosenga epai ya Nzambe lisungi na ye bobondela tango nyonso lokola Molimo Mosantu azali kokamba po na oyo bokeba pe bolemba te bobondela mpona batu nyonso na Nzambe. Haleluya. Ndeko landi Bible ezali kotalisa biso awa nini esengeli tosala tolemba te komema sango malamu parce que tango ozali komema sango malamu esengeli okende kotala ndeko moko ekitinda yo obondela ekitinda yo otanga makomi na Nzambe ozomona donc yo likanisa ça ke fona kende kosunga ndeko wana kende kolendisa ye mais na kokende kolendisa ndeko wana osengeli yo obondela po te okende kolendisa ye esengeli yo otanga makomi na Nzambe po omema sango nini liloba nini yo okomemela ye ezo nyonso wana eza kotinda yo po ozala toujours pembeni ya Nzambe. Bible elobi tobwaka kondima na biso te kondima na biso esengeli tozala nango toujours yango nde ekosunga biso. Bible elobi soki kondima ezali te moko ta kosepesa tata Nzambe. Tata Nzambe asepela na baoyo bandimaka kondima ezali na maloba oyo apesa biso deja nde yango esengeli biso totambola na yango yango esengeli biso tokangama na yango mpe tondima yango. Mokanda na Josué 1:8 elobi nini ke makomi eye ezala epai na yo mpe tangaka yango mikolo nyonso mpo osala nini po olonga po ozala malamu po te makambo neke malamu po te misala nokende malamu po te yango nde ezali lokola molakisi ezali lokola molakisi te me azali oyo azokolakisa biso nzela azokolakisa biso posa na Nzambe makanisi na Nzambe.
tosenga epai na nzambe tobondela mpona bandeko. Omoni ndeko alembi ndeko bondela mpona ye. Oyebi ndeko moko alemba bondela mpona ye. Ata oyebi ndeko te bondela nzambe mpona bandeko moko quelque part, mpona bandeko moko esika moko boye. Bondela mpona basantu, bondela mpo ete basantu batelema. Yango nde nkolo azali kosenga biso tolata biloko na bitumba. Nkolo apesa biso deja bibundeli. Bibundeli wana esenge biso nde tosalela yango. Ndeko soko osalela ebundeli na yo te, tobike monguna omemo na lifelo te, kasi okobungisa ebele. Soko osalela ebundeli na yo te, ozalaka moto akolela alela. Parce que po ete ozala moto na esengo, po ete libota na yo ezala malamu, esengeli moto na yo epelaka toujours. Po ete moto na yo yango esalaka misala satana, misala na ye ezala na bokonzi te na libota na yo, na bomoi na yo ezala bokonzi te, nzinga na yo, baboti na yo, bango nde bazali kobatelema na moto na yo. Ata bayebi nzambe te, kasi moto na yo nde ezali kobatela bango. Oza lokola oza kotia clôture, oza kobomba bango na mire ya libondeli na yo. Degré nde mosala na nzambe wilinge ngalo awutu ko expliquaki alobike. Degré ya moto na yo eza ko dépendre champ ya action. To esika oyo nzinga na yo eza ndenge moto no ezali. Soki moto no eza makasi, eza ya mukie omona kaka libota na moto eza. Soit kaka bomo yo moko bomo na yo moko. Eza kobatela. Mais bandeko na baboti no babatela mite. Soki baza na kati ya nkolo te. Mais soki libota moto no eza ya ndamu boye. Omona eza kaka mususu mwasi na yo na bana na yo. Nde bazali ko bénéficier na moto wana na yo moko. Mais soki libonde no ebadi komata, plus libonde no ezali komata, plus esika pe na yo o bato bazali ko bénéficier na protection ya nzambe po na yo pe ezali ko fungama. Oso komona. Donc tant libonde no ko makasi omona ke ezali ka bandeko na yo comme na baboti no, ezali ka baboti no comme na ba cousin na yo, na ba tata mwasi, na ba oncle na yo, na ba voisin na yo, ba ko bénéficier na yango. Ba camarade na yo, parce que tant oza na moto oza ko bonde pour ba camarade na yo, oza ko arracher bibebi arracher ce qui hésite arracher de fait. Oza ko arracher ba camarade tant oza bonde pour na bango, baza ko bénéficier grâce wana parce que moto na ezali. Mon Christ. Ndeko tanga Ephésiens 1, Ephésiens 6. Ephésiens 6 moboko tanga ngo mobimba. Okomona nkolo awuti apesi ba détail ebele. Vérité. Tout tambola na solo. Bible baloba mabe na bino kasi bakuta bino na mabe wana te. Baloba lokuta ndenge balingi, mais tant yo ebi kozali na solo, nzamba azali mobateli na. Yango nde tolobi ke makambo toza koloba na ba Kristo ya solo ba o babimi libanda te. Ba Kristo bazali kotambola na kobanga nzambe. Ba Kristo bazali kolela butu mo ke nkolo sunga ngai na tambola na kobanga yo. Kondima ezala na biso. Tozala na kondima. Totambola na solo. Topanza sango malamu. Toyika mpiko. Totelema na mabondeli. Kolo Yesu alobi bobondela po bokweya te. Bobondela po bokweyisama te na monguna Satana. Tokotema na mabondeli po tokweyisama te. Mais na makomi esengeli totema pe na boyebi ya makomi na nzambe po tobungisama te. Mabiloko mibale ndeko na ngai. Ebele omona tokangami na mabondeli to négliger makomi. Na misu tokangami na makomi to négliger mabondeli. Kasi Bible bi libondeli ekesunga biso po tokweya te, kasi makomi ekesunga biso po tobunga te. Ndeko za makasi na mabondeli me ozo kobondela na kobunga. Omiebi te ke moza de na kobunga parce que ozo kotanga te ozo yeba ozo kotamba lolenga makomi te. Oza de ya kobunga. Oyebi makomi kasi libondeli ezali te, monguna akoya kosala misala na ye, nzinga na yo, na libota na yo, na mipote moto na yo mabondeli. Eza kopela te. Yango esengeli totanga makomi pe totema na mabondeli.
nde wana tokobebisa misala ya Satana nde ba oya biso bakobatelama na moto na biso na nguya ya nkolo Yesu Masiya. Tika ete nkolo apambola yo ezalaki ndeko na bino monungu tala oyo tozalaki nango ya kokabola na bino na nzela ya na poko ya lelo mpe na bino oyo bozali mosika bokolanda biso na nzela ya bilili toyebake monguna azali moyini na yo ezali kaka teke yo osala ye mabe moto akoki koyina yo soki Satana akoteli akoyina ata osala eloko te yo ozolinga kuta osala ye malamu ozosala makasi nyonso okotuna me moto nga nasalaka ye malamu nasala akufi makasi nyonso mpo tozala bien me epa na ye ekipe ye te ye mposana eza kaka asala mabe mpo te Satana deja alati ye mpo te Satana deja azomona eloko nini oyo azwa kati na yango tika te nkolo apambola bino apambola biso banso yo okolanda biso kabola yango komisa na chaîne na biso po ete mbala nsima ntango tokotia video ya baenseignement mosusu mpe mateya bongo batindela o mbala moko mpona nini te oza na motuna tindela biso yango koma to nimero na biso ezali wana komela biso benga biso en tout cas tokosepela mpenza kosolola na yo mpe koyandola oyo ezali mituna to posa na yo tika ete nkolo Yesu apambola bino ata mpona mateya oyo te me mituna nyonso oyo oza nango etungisaka o to oza na boyebi mo bolingi koyeba si makambo na Nzambe en tout cas tozali disponible na ngula na Nzambe toyebi ke nkolo akosunga biso po ete tosunga yo mpe tika ete nkolo apambola bino epai nyonso bokolanda biso na nkombo ya mokonzi Yesu Masiya tolobi ciao.